Bien-aimés dans le Seigneur, ils ont ba o bazana mboka poto mais bazo souffrir. Mbongwe ko yakuna te. Okangela ya no poto kanda, okangela bande ko na poto kanda. Bango batini la bato lokote bien-aimé. Na fani na bamboka wana na lala kakaka ba 1h, na lala ba minuit. Na bisi bango période na ye, na monango période moko mystique. To komi 20h moye za. Tuna bande ko ba ou étranger ba yiso créer boutou na yo moko. Kota na chambre na yo moko, kiti sa soki ba rido soki nini mulili na we koto lala. Mais soko kiti te 20h moy. Ah, tuna bande ko ba na poto ba yiso. 4h, alala so yiso 4h no ke musala. A sali na gauche, a kesa na droite. Mais yo kaka ya na biso na poto, a kena ba mikili ba sala ke lokote, a sali lo nini. A sali lo nini. Yo so konte na ye. Ou éviter que les secours de l'homme n'est que vanité. Son zamba simi mote mana pambola yo pambola ma. Mais yo ko konte pa ina yetan. Ozui ma yele na makasi na okiko simbisa. Ne konawasa na poto. Oche espoir e pa na ye. Bien aimé, tant moussous ou yebite. Azo traverse ba momani. Abo ya ko yebi sabino sote mama ozo astoma. Mama o yoka pasi. Azui sekre nyonso. Azo bomba pasi na ye. Ezo suka kati na ye. Ne kwa keko abeli paralizi na poto. Mena kin famille yebite aboyi ko yebisa famille na kin mais famille na kin lisoni babeta banda kenda sala ke lokote nzoka ndeko sana problème a maladie